stagiaire. Naza moyeko. Moyeko likuta zala na posa musala koleka mutopo ba musuba zawana ba komi bola komoni babala. Sado zomona obenga mi ba mona nzambe me otali penza na critère pour la serviteur de Dieu mingi bazati. C'est la lobete je muto abondeli mutu l'église yende mutazomema mikumba ya bakristo mute lokola musako. Zaba maamu supazawana abonde la kabutu memukame mubali alamkana mutabonde. Yango wana lelo komona na formation tabiso bakandide tuzaso omoni lelo na kumisa nzambe antuka na ekipe na biso komona ketulabanga tokona eglise neti lelo na vandi awa yalingaka nde kovanda nawo penza te kota. Amen. Olongola kolimo wana musala nzambe ezalaka na barezo te bandeko lelo soki barezo eleki ata okomi mokami nde bambuyaka eza na mabe te kolula likabo ya ndeko kapela koma ndenge ya koma so tokomi na ntango koyekola mosala na rezo me na ntango kozwa komona rezo elobi wana na fois passé tozalaki na mwa makambo mingi tolamusaki sakrisi toyeko kobongisa makambo ya boyambi nini su todevelopaki la fois passé soki na bosani nyonso wana eza kaka mpona kotombola mosala na polo yango wana lelo tozokenda toli nde tokoka kotushe mwa bapoint mosusu mpona kobongisa mosala ekende toujours liboso. Amen. Amen. Psaume 104. Verset 23. Amen. Moto akobima na mosala na ye mpe lotombo na ye kino pokwa. Moto akobima na mosala na ye mpe lotombo na ye kino pokwa. Nzambe tata mwenge bene mosala na moto okumisa mokuma mona ezumasia ndenge osunga mpe okomisi libota mokolo malelo elanga ebeleme tolata bambu na yo mpona formation mokoma lelo ebandeki mosuka kola ezumasia tutiki na maboko na yo kimia ngolo na yo esunga mpe bato ya libota na yo lelo lobi kripanseko amen. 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 Libota na nkolo aumbu na nzambe moko na moko ayoki toli wana ndenge etangemi na kati na Psaume 104 verset 23 eloko nini amoni mingi bazokoka korespecte mpe kovanda na kati na ndako na nzambe te abengami chef de paroisse mosako titulaire dirigeant de chorale mama médecine mama école. Mungu na nzambe eyebete ndenge nkolo aponi yo ayebeli mosala mosusu te ata bamoko na kati na bino bozoloba ete mokambi naza mosala ya bolingo. Amen. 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 Ebasele lelo komunike bimi okesperzer ya mwana me awa yo lobi oza mosala ya bolingo oza chef de paroisse kuna molimo etushe mokambi ya liboso kongo nazomona évangéliste wetukonda sele akende sperzer na mwana. Amen. Okosani. Okende. Papa okomama. Okotika lao. Suka osani. Okokende. Amen bandeko. Eliko lobete ndenge bobengaka musala effectif na bolingo kotika bafami musika poto ya awa. Amen. Dimanche baosala dépouillement na baparoisse nani akoloba ete mokambi ngamba nazwa bongo wana eza te mpona
bozo sa musala nzambe likolo c'est-à-dire boza posé te nzoka babengi yango musala. C'est-à-dire na kati na musuni soki moto aza tomoni awa bamosusu balobi bakogreve. Amen. Basindika bake kuna basololi tititi kuna tata maître mama maîtresse. Amen. Professeur atali nga musala nga eza kokoma kolakisa bato. Amen. Ata mwa baimpayement ezali to mpe mwa baretard ezali rentre eza le 5 nasani na locha boke ekole moko bazongi te bango nyonso basali nini bakei mpo eza musala. Lelo ata oyoki mabaya ekomi mpasi na kati na loja nokolokuta bazoluka basharpante bazoluka tongo ata chartango eza mosika ausani. Est-ce oyoka deja charpante moko abike nde nake boye ti 9h nazozonga na ngai ezalaka lelo bambula wana ye bamabo bazolona bilanga baza na mawa to baza na eseme c'est-à-dire leli azolongwa na tongo jamais namona mako alonaka bilanga na ye akende na tongo 9h azozonga ame bamama ezalaka ena matiti bazosala nini bazoswana bazosolola mwa songo ezokota mwa masango ezokota mwa ngubu ezokota po eza musala na Kristo amoni nini na kati na toli ya lelo amoni ete baomona nzambe mingi motema likolo yango alobi ete moto akomima na mosala na ye mpe lotomo na ye kino pokwa. Bamona nzambe mingi bozovanda pena na kati na mosala te. Epuis soki otali eloko wana eza lokola kozanga kondima mpe patience. Nzoka eglise na biso ezalaka molimo ndenge yo olamukaka butu ya alobi ete kolela ekozala butu esemeko ya lerne na tongo donc elingi olobi ete ndenge olelaka butu seigneur fungola nzela bampate no baya yo deja oyebisi seigneur tindelanga bampate so ntango yo okenda tongo yango moi na kati na ekambeli ndenge yesu masiya azalaki kobondela kobuta likolo na ngomba tongo kobondela epa na tata ndenge biso mpe ekambeli eglise na biso ezali ete tongo tobelelaka milimo bampate ndenge obondelaki na butu na tongo mpe esengeli kotia. Amen. Mosusu akoya na 6h mosusu 7h mosusu 8h mosusu 9h kino pokwa ezodépendre selon ekambeli oyo seigneur apesi mardi mercredi jeudi. Amen bandeko. Mais soki oza motema likolo yo obondelaki olelaki obete nkolo tita évangéliste docteur pasteur à partir ya conscience na sasa badisciple baza batitulaire. Amen bandeko. bazokamba baparasa minene mosu azosala na ntoma mosu azosala na docteur olabandela bino asunga bino na mwa mikolo etikali soki kovanda okotosa lotomo na ye kolo akokokisa oyo akanaki na kati bino boboto na kombo na yesu santo yawe nzambe mozanga nyonso azalaki mpe azalasi. Amen. Baumbo na nzambe. Amen. Na kombo na Yesu. Baumbo na nzambe ya liboso kolo Yesu Masiya na kati na ngwa molimo santo na butu alakisi ebale moko monene na forme ya lac ndenge balaku eza na kati na este ya mboka ya Kongo. Lac moko monene baza kolakisa na kati na bato ndenge nini balobaka. Moto azaki wana aza kolakisa bato ndenge balobaka mbisi me ye moko pe azalaki nanu koloba liboso aza koloba aza kolakisa na bato ndenge balobaka mbisi.
Masia ayelelo mpona koyebisa bino ete na kati na lotomo mpe na mission oyo bino boponami mpona yango, molakisi ya liboso, maître ya liboso ezali Yesu Masia à travers Molimo Mosantu oyo yalobaki akozala mosungi mpona kosunga bino na makambo nyonso. Na yango moto oyo azali na posa mpe na susi ya koyeba mosala na Nzambe esengeli alakisama na kati na molakisi na ye. Molakisi ya liboso ezali Molimo Mosantu. Molimo Mosantu wana na kati na yango lelo akolata kaka baonkola pesi mokumba tsheni na kati na liboso na bino. Ndenge molimo epesameli na kati na mokambi ya liboso mpona kokamba eglise, molimo kati na ye ekopesa ekambeli ndenge nini mosala ekotambola, ndenge nini mosala ekoavanse, ndenge nini etongo ekokende liboso mpo ete lotongo na Masia ebeba te. Lelo na coordination na bino Yesu aye mpona koyebisa bino ete esenge na bino kozala na volonté ya koyekola mpe ya koyeba. Bozala bato oyo bazali na si na yebi te. Molimo epesaka bino mbala na mbala lisese atika na tuna na si na yebi. Moto alingi koyekola mpo kozwa eloko moko na kati na ekobakisa, esengeli ayekola mpe atuna balakisa ye. Kasi oyo azali lolenge ya Psaume 119 ayebi koleka milakisi bampaka na kososola lo na kati na ye akozala na bosenga na ntina balakisa te. Yesu Masia wana lelo na station na mutu aye kopesa bino mission mpe kotalisa bino motindo nini oyo bokoki kovandisa bandimi na kati na eglise, motindo nini bokosala campagne mpo ete milimo ya bato ebika mpe evanda na kati na eglise. Soki bino moko na mboza na likabo wana ya kovandisa mosala te, ya kovandisa esprit te, ya kovandisa likabo te, ya komaîtriser molimo na kati na bino te, eske na kati na bino na bisako mpe na mateya na bino ekovandisa bato na kati na eglise? Po okopesa kaka oyo oza na yango lokola yo oza likolo. Yango wana na kati na toli na citation ya molimo ntango moto aponi toli oyo azaki esika moko na mosakoli te. Masia alakisaki citation na kati na molimo na kati na butu. Toli yango wana molimo ekambi na kati na mote ete esengeli moto ake na kati na mosala azwa ntango kino pokwa pela moko moi ndenge tongo etanaka moi soki ebimi na tongo ekendaka kolala na kati na pokwa. Moi ezalaka na patience ya kozela batana yango baseconde baminiti nango. Jamais moi ndenge kozala tongo etanaki ndenge wana 5 heures tongo etani 6 heures 7 heures bala moko moi ebino esengeli bala moko na koma daya na ngambo ya ouest lokola na bimaki na est na ba 5 heures comme ça déjà boye ndenge eza boye na 8 heures il faut na daya na ouest. Moi ekobanda komata malembe na komata nango malembe makambo mpe misala ndenge na ndenge ezosalema na kati na mokolo. Moi azosala devoir na ye oyo epesamele kino ntina pokwa mokano na Nzambe ndenge epesameki ete butu azwa mpe part na ye moi eki elali butu ezwi part na ye. Bobele bongo na kati na mission na mosala nkolo aponeli yo ezali bongo ete esengeli ozelaka volonté na Masia na kati na mosala Nzambe ekokisama na kati na yo. Mosala na Nzambe ezali kaka ya obandi yango lelo mpe opangwami kaka lelo te. Obandi yango kaka lelo ozwi mpe kaka esengo kaka lelo te. Mosala na Nzambe eloko ya liboso eza na kati na yo ozali na devoir mpe mission ya kokotisa sango malamu to liloba na Masia na kati na bato nda babokende kozalisa bato nyonso bakoma bayekoli na ye. Ozali mpona kolakisa bato nzela kolongola bato na kati na mokili babungi bapengwi kososolisa bango bokonzi na likolo ete mokona suka bakota lola. Alors yo na kati na mission wana ozali na yango ozali mpe na libonza na yo kozwa yango na se na moyo awa te.
okozango kati na coordinateur te, okozango na kati na chargeur prophétie te, okozango pe na mokambi ya liboso te, okozango pe na bakambi ya administration te, okozango pe epai na mondimi te, kasi okozwa liboso wana epai na nkolo oyo aponi pe apesi yo mission wana ndenge elakisami wana te bazokolakisa bato ndenge ya kopeshe. Po ete na kati na yango soki oyebi ntina ya mission na yo te, ntina ya mosala na yo te, ntina ya eponameli na yo te, me okolekisa ntango ya pamba. Esengeli mosala na Nzambe oyeba mission oyo yo ozwi mpe ozali na yango na kati no na se na moi. Kozala presse te, esengeli okisa motema mpo yo nde moto ozali molakisi, oza kolakisa bato nzela ya bokonzi ya likolo, me na kati na yo moko oza na maîtrise te, oza na patience te, oza na motema monene te. Nzoka nde na kati na mosala, moto na moto azali na elaka na ye, na mokolo na ye, na eponameli na ye. Makomasan tolobi ke bato nyonso nde bakozala bantoma te, bato nyonso nde bakozala baprofete te, bato nyonso nde bakozala badokter te. C'est-à-dire moto na ngolo na grâce ozi kati na Yesu Masiya esengeli amaintenir kapo wana malamu na kati na yango kino mokano na Nzambe ekokokisa makati na yo. Soki nkolo alobaki ke yo kopambwama na mosala oyo après 10 ans, ata obeti mabaku, ata oyimi, ata olobi okotika mosala, ata okotuka okotiola, nanda bakala ezalaki boye, mvela nyonso mpe toye kaka ndenge moko. Soki nkolo alobaki lipamboli na yo okozwango après 10 ans. 10 ans lokola nano ekokisami te, olinga te, okobandaka koloba bilobalo. Na kati na yango esengeli ozela elaka na Masiya na kati na mosala oyo epesameli yo, oyo yo oponami na kati na yango, oyebi kokata mission na nkolo te na kati na yo te. Ndenge eza boye, lokola eza boye nasali deja mosala 5 ans, nasali deja mosala eza mpe ebele, 10 ans mpe nasali na mosala mpe eza ebele, nga nakokisi 30 ans na mosala oyo, namoni eti nalekisaki na kati na mikolo oyo, ifo nakende sika kosala makambo ya mokili te. Tolia lelo Masiya aza koloba na kati na yo, mosala oyo nkolo aponelaki apesaka ya kote ata kosakola, okowumela wana kino mokano na Nzambe ekokokisama na kati na yo. Mokano na Nzambe ezali kino bomona ekolongwa na se na moyo okufi, molimo no eke na lola. Eza te ke ezali mosala oyo kosala ya kotanga mikolo keno na kosala mosala oyo eza na contrat ya mosunite keno osigné contrat moko ke après un moment donné okotika yango. Ezali ntai yo olapika na Yesu Masiya ete okozala kaka na lotombo wana, kufa ekokuto na kati na lotombo oyo, pela moko mobandisa liboso ya libomba nani apôtre prophète Paul Nzola Kasmi abandi na lotombo oyo, ataleli yango mpiko na bimekondo bituma na makambo ndenge na ndenge kino asilisi yango na kati na yango apembaki te ote atiki na mosala po esali boye te. Lelo na kati na bino eza kozanga maîtrise, kozanga conscience, kozanga présence peut-être ya molimo na kati na mitema mpe na kati na banzoto na bino, mpo na kotia mosuni liboso, mpo na kotia intérêt ya bomoto na kati na liboso. Moto azaka motema moto akomi kowela baposte nde ya kowela, soki aweli batinda ye awa, batindi esika oyo ya kowela, soki asali kaka 2 mois motema ne komi kotinda su batinde kote mosusu. Nzoka nde esengeli oza na likambo ya kovandisa eglise. Ezali vocation ya molimo epesameli moto nyonso te. Bato mosusu mpe babeta tolo basala bangomba, basala baeglise, lokola baza na elembo wana na kati na bango ya kovandisa te, esimba mpe te epanzana. Yo mpe lelo na kati na yo moto na likambo na ye, nkolo aponi yo ozala mosakoli titulaire na paroisse, ozala chef de paroisse, ozala mama médecine, ozala dirigeant, ozala mama edipo. Na kati na yo bongisa antike esika mabelo bapesi yo bato babika batatola monene na Yesu Masiya. Bamona loboko na nkolo na kati na bango bayeba ya solo, nkolo bandimeli mpe bazali kolanda aza Nzambe na solo, azali mpona kobikisa. Me kokoma epai na yo osalaka ta 3 mois na paroisse te. Mission nyonso bapesa otala bakritere na yo, mission nyonso bapesaka yo, etinda nyonso molimo etindaka yo, oumelaka te. Mpo na nini? Yo moko ozali moto moko, ozali ndeke
oya hirondelle ozana sans position molimo alipekapeka ezali na kati na yo amen bango na nzambe molimo wana yango eza na kati na bamoko na kati na bino ndenge bovandi na bamoko na kati na bango bana molimo moko ya sans position donc ye ata akuti esika mamonele mone ezali ambiance makambo nyonso ezali ye aza wana eza lokwa moto avandeli nde mbabola ya moto donc aza kokoka koresiste na moto wana te esengela telema omona ka ngonga moke ni aye paroisse wana asalongwe eye kuna nini asalongwe me mosala na nzambe na kati na mosala na nzambe zala lokola nzungu likolo ya makala ya moto nzungu ata okisango likolo ya makala ya moto banda na 5h ti 20h nzungu akodeklare te ke otende eza boye moto elekini okitsanga te nzungu akozala kaka nazosala devoir nde soki batiaki mai aza wana kaka mai etoka bato basalela mai oyo eza na moto soki bilei aza wana kaka bilei wana elambama bato balia basepela na yango eloko nyonso bakotia na nzungu mpo na profit ya bato nzungu akosiporte yango mosala na nzambe ozali nzungu na kati na likolo ya mbabola amen ozali nzungu likolo ya mbabola esengeli ozala wana nyonso edevoir epesameli yo mission mpe mokumba epesameli ya kobongisa ya kosembola ya kotalisa mpo bato babika babenefise na kati na yo mowumbu na nzambe bandimi bakopangwama na kati na yo mowumbu na nzambe na mateya na yo na bisakwe na yo na mabondeli na yo na basakrifise na yo nde bato bakoyeba monene na nkolo yesu masiya na kati na yo mais soki yo moko oza lokola kantine ya kopali likolo ya moto soki ozwika kantine ya kopali okitiango likolo ya moto na miniti elimwe ebomi na moto ndenge bango na nzambe mosusu bozali awa baza lokola kantine ya kopali okote na paroisse ezali na ambiance bato bapambwamaka paroisse ya matatoli makambo mine ntango ye akomi wana na moto nyonso na makambo nyonso frere esili sika ozobeta tolo ozobima mpe na nzela bazobengo paster yo wana ozovimbaka paster ozometa lokumu ozomona mpena misala na yo ezali wana eske oza na motema ya bonheur eske oza na patience na kati na maloba na nkolo eske ozali koyika mpiko na kati na mosala na masiyo ya koneli yo to ozali motema moto likolo soki oki paroisse wana kuna nga batindanga kuna mboka wana kuna nga batindanga kuna yo lulaka batindo kuna esika oyo epesamana mpo nini ozwaka conscience mpe maîtrise mpo ete opambwama wana osungama na obika wana lelo bakami na bino bango nkolo atinda bango na mboka oyo manda ya molimo ndenge ezaka na province ezaka 3 ans mais lelo bango bazokende na 5 ans oyoki mokolo nini babengi kisasa te ndenge eza boye toumeli mpe 5 eza ebele bolongola biso bazali kokoba na kati na mission mpe na mosala na nkolo kino mokalo na nzambe ekokokisamake no lelo longo wana kende mpe na mboka mosusu mpe sika mosusu kosakolasaka malamu bake ezali mosala baponame mpe batindamaki mpo na yango mais mpo na nini bino na paroisse bamosusu baza bovanda bake paroisse 1 mois ekozonga mbango ote ngai kuna namonaki mosakoli boye osala boye yango wana ngai nakimaki naikoza motei yoka motei eske oza mpenda motei motei oyo babengi motei na sango malamu batindi yo na mission na paroisse osali ye mo ye kokima ye kozonga sika lobi ntango okomona nkolo aza kosalela mpe kotombola mpe kopambola bato mosusu yo kobeta libaku na likambo nini mosakoli batindi yo na mission okei na mission osali ye mwa mbango ye kozonga eske oza na posa social milima ba c'est-à-dire bino koza kosala nde mpona kwanga nzoka mbi na kati na komasanto bi apesaka makabo na balingi na ye nano elali bango pongi ezali pamba mpenza ete obima banza tongo ibutu mpona kosala nini kolia kwanga na pasi mosala banda na yesu masiya na baprofete na bato nyonso baleka ezali mosala donki ya fasilite ezalaka mosala esengeli kokemba kotukama kotolama konyokwama nsima na kotukama na kotolama nde ozwi lokumu epesameli yango na ekili osomoni moto mosusu nkolo atomboli ye apambwami akomi na makambo motindo ne ozalaka mbango ya kobeta libaku mpe ya koloba bilobaloba te
Po oyebi motema pe maîtrise pe patience pe ete pa leki na wana kata mosala te. Yo sala kawana kaka moto ya kopona, kochanga wana obisaka pe to obisaka te. Yango Yesu masi anatulia mokomo lelo amoni mitema pe makanisi na bino bolingi kovanda na kati na mission esika batindi bino na intérieur te. Bolingi kaka loja. Est-ce que milimo bato kobika kaka na loja? Na chumbe bato bakobika te. Na lusangu bato bakobika te. Na lome la bato bakobika te. Lelo kata ko ya mwana bazana kosa nyino bananzana. Donc esengeli donc bino bovanda ka kiti ya malamu, mosala ya malamu, bandimi ya malamu, bazande na loja nde wana soko vandi na loja wana nde vremo kambi vremo sakoli. Mais tende lusangu. Ba rezo komi bima wazonga boza ba kopale. Boza ba sanya kopale evanda kana mbabola te. Mais lelo Yesu yako bisabino boza nde ba nzungu ya inox, ba nzungu ya sudi, oya te vandi na moto, oche mai to kibo longoli, oche pondu to kibo longoli. Ozima eloko nso bocha nzungu aso supporter. Mais soki ozaloka loka sanya kopale. En tout cas tika no musala soko ke musala pe makala to kokata bilanga to kosala makamususu osala po oza kolekisa tango na musala oyebi na mission oyo kola koleli yo te. Oyebi pe eloko oza kosala na kati na musala ote. Pe yo oza kokanza ete libonza yo kozango na kati na bato. Eloko mosusu eza koboma bino nde yango wana. Yo ozokanisa ete ti ozosala boye, ti ozobitungisa, ti ozobeta tolo, esengeli na nsima wana moto moko ayaka ayebiso komisa zwa boye te. Kaka yo moko na komitungisa na yo nde okomiswela libonza na komitungisa na yo. Yango wana kola pambola basana nzambe oyo ba maintenir ba paroisse ina ne 2 ans azaka ka wana kola pambola bino abakisa makaba molimo wana ekende su liboso bo continuer na motindo wana zwa mutu lokola Eva Tom banda kenda bena dibela. Est-ce que so yo ka déclarer que wazonga na lote a déclarer banda ke wana avandi kaka wana o deuxième moté ya sala na avandi kaka wana rozela kino mokano na nzambe. Pasteur Isaac na ba mabe na ye ye wana avandi kaka na chumbe na mabe na malamu na avandi kaka na chumbe kozela mokano na nzambe. Mais tala sikoyo bino oyo mosakoli oyo kimaki lusambu na yo moteyo oyo kimaki chumbe tango bakozela molimo kozela bino décision ke tofana ndako lokola kozwa ba comité ba avocat na bino bokenana bokomi kokota loba na kombo na bakambi boye na boye bataki sasa boye esengeli kaka biso na biso bango baza bandeke ainsi de suite onyo solo babana. Mais sans tenir qui est bino moko nde bozoboma mosala, bino moko nde boza kodétupe boza kobebisa mosala. Yo bapesi yo mokumba chef de paroisse kuna yo moko za na fongola sima ya 1 mois depuis etinda versement awa na loja kuna eza makambo te ote bakambi babwako depuis bapeso 40%. Yo moko za komikatela na ndenge na yo. Mais olingi kokima esika bongo oya kaka na loja comme ça bakambi ba se pumonaka basalelaka yo ya kolia ofele. Ça passe. Kola kotuna bino ta bato kokima ki mission na bamboko kola tuna bino. Milimo eza konyoka makuna kola kotuna bino. Mosusu aza kuta yete. Mboka na chume soyi bakokufa bakobika te eza likolo na ye. Yangwana kola sa kosenga na bino bango na nzambe bo chanze bizale na bino boye ba façon nini bokoki kosalela nkolo mosala po ete asepela. Moto azelaka avion azelaka ngo na aéroport akoki kovanda na ndako te aloba bongo ndenge aza boye soki avion eboye kobenga ngai. Moto aza kozela avion okende na aéroport kozela avion po avoyager. Moto aza kozela mutuka po avoyager sengelaki na parking esika bazolaka mutuka ezala train ezala masuwa kende esika bazolaka yango. C'est-à-dire yo mpe lokolo oza na elaka kola lobaki okokoma ntoma okokoma prophète okokoma boye okopambwama okokende poto okotambola okosala boye. Kaka na mosala ya konelo tango oza komitungisa komipesa na yango oza koumela na kati na yo sanke ozonga na kati na makanisi na makambo na mokili. Yesu akopesa yo litomba pe libonza kaka wana. C'est-à-dire na terme mosuma komela mokomela na kati ya toli elingi koloba ete moyenge bene
mosali na nzambe oyo aye na kati na mosala na nzambe akowumela wana kino mokolo akozonga na mboka na tata akoki jamais kokata mission ya seigneur na katikati. Vrai serviteur de Dieu akataka mission te. Mission esengeli Yesu ye moko alobaki mission ekomi na suka longo akende kuna. Mais kati na bino soki boza na esprit wana mokona na yao ozomona mutu azokende ye moko azomitangela na mikolo ngane na kiawa boye nde bato bakie bazongi bazaki na mitema na bango batangaki mikolo bango kosala nde nazokende boye na kosala boye ndenge bandeko bakendaka ofongola lomela basi bakendaka na décision na bango ke ndenge tokie boye tokobeta un mois après mois tokoya kosonga donc wana na malamu ezalaka na lomela na malamu ezala te lokola balongwaki deja na souci a nde tozokende lomela tokosala kaka un mois après mois tokoya kosonga nyonso ene baraison mbisa amelaki bato mbisa asalaki boye ngando asalaki boye eza nango bafantaisie donc baraison moko nofonde po déjà oyo moto ezalaki point de départ na motema ke naokende esika nasala nzoka mosali na masiya akendaka na mission mikolo ya kosala na kati na esika wana eyebi kaka yesu ye ayebi te eva sele ntango yo okendaki na njili okataki mikolo oyo kosala kuna paster keka ntango okende na essence okataki mikolo kosala kuna mosako lelo nkolo azongisi yo retour au siège oyebaki mikolo kosala kuna dona kati na yo koluka te komitielaka point na mosala na esika masi atie nanu virgule atie point te sino te na eglise oyo okobandaka kolelalela okopalola molangi mpo okobanda koloba bilobalo yango wana mokona lelo na samedi ya lelo na tolio masai nango mpe na citation ya molimo masi alakisaki na butu moko na moko abongisa mosala bozali na mission mpe na devoir ya koluka milimo ya bato mpo bato babika moko na suka ntango milimo wana ekota mboka na nzambe bino mpe boza na libonza bino moko boteyaka malamu ya moïse bawelaki ebembene si de suite soki moïse azwaki devoir mpe mission ya kolongola libota wana na kati na bowumbu mpe akomisa bango na esika ekomaki bango te mbele peut-être mpe satana azwaki molimo naye misala oyo amitungisa yo mpe na kati na yo zala esclave ya komitungisa na ntina ete ozala lokola pont bato baleka bakoma na ngambo yo somoni point elobi ke ongo nde eza boye bokatisi mpe mingi siko nga mpe naza na posa nga mpe nakoma nanu kote bino bozokende amen ese kosi boyoka yango ya molimo epesa bino lisesawa otie pancarte hôpital général 100 mètres pancarte ekotikala kokoma na hôpital général ata mokolo moko te mais pancarte etelemi wana juste ede moto ayebi direction oyo hôpital général ezali moto ntango akoya ayibayina aza nde moko azoya akoma na bifi atala boye bakomi na pancarte hôpital général flèche 100 mètres abia soki na koti boye après 100 mètres nazokoma na hôpital général moto azalaki na maladi akeki no na hôpital avi traitement abiki pancarte des années ekozala kaka na edaka basala na nzambe mosuku oza bongo donc oza na bino kaka bapancarte mpo ya kotalisa bato nzela boyika mpiko bosalisa malamu boza motema monene bozela elaka na nkolo kino ekoya ndenge lite etemaka na le 29 avril ake bilaka na nzambe soki epemi epolaka te ekokisamaka kaka sikoyo yo moko moto opemaka yo moko moto osakolaka yo moko moto oteya mais oza impatient oza na patience ya kozela makambo wana te na kati no c'est-à-dire oza lokola pancarte oyo baplace hôpital général à 100 mètres moto aya koti ake amoni abiki yo otikali kaka wana meluka yo mpe moko na suka obika oya kotikala escalier te misala na yo mosala no ebotaka mpe mbuma mpo moto deja aza na molimo ya 100 position aza likolo parmachine kobota mbuma te zwa alimento moto ye ndenge nakendaki koyoka rapport na chumbe moteyi azotinda mabondeli amati na mesa 5h30 6h30 ye wana atesakile na lipeka ake kotambola mokambo ki apote nazokoma nano sika eske mosala esilaka na 6h30 bandimi nyonso bakotaka mabondeli te bandimi oyo bakoya na nsima mpo baleka bacontrole mpo babondela bango mpo eglise eza lokola hôpital eza hôpital ya molimo eza lokola teme eza hôpital ya molimo yo so okuti na hôpital na bapharmacie ata baoki ke
férié ezali bahôpitaux ezalaka ya kofungwama mpo parce que moto soki abeli bo bate kokende nde hôpital te lelo eza férié ebakoka te bakokende nde mpo akende kobika église mpe eza hôpital ya molimo ntango yo opesi keno na 6 heures otindi maboneli 7 heures osilisi ozwi 5 oke koyunga na service mitelengano somme 59 kozingela mboka estce bato bakobika place ya bongo dime ekokota place ya bongo église ekovanda place ya bongo église ekotambola moto mosusu akoya na dime na ye akopesa akuti église bato bazati ndenge tokendaki wana na chumbe tokoma 13 heures na église ata moko tokoma nde koluka mosako na telefone oza wapi donc na kati nango eza état spirituel tolio eza état spirituel na bino c'est-à-dire boza na molimo ya kovanda na baparoisi te boza na molimo ya kovanda na kati na mosala te to eza na soki ya mabondeli ntongo etindami mwa de personne bokoyambana le mwana na mwana abendana bino malamu nde otya casse poussière elembo esantu bible na lipeka leyo wana bandokende olanda bato na bandako wana nde boza na patience akotambola ndako o wana boza makasi ata olobiki obanda kotambola banda tongo ti poko na bandako bandimi kobondela bango kokolemba te mais patience ya kozela bandimi wana na église mondimi na mondimi azaka na ere ayaka na église mosusu akoyane na tongo mosusu akoya na moni neti adimentoma ndimi ya sika estce azaka na ere ye ayebi horaire na bino église mondimi ya sika ere nyonso ye akoya mondimi ya sika akoya 17 heures akuti église ata motuti soki yesu atindaki eke mokolo ne akobika nde yango wana molimo nekufi te yango wana yesu akolekisa bino bofanda na baparoisi na mikuma nkolo apesi bino bosalaka misala na mitema ya kokita moto ayebi kenga na liaka awa na bikaka awa akobongisa me moto ayebi kaza na kota bikaka nde moto kaka tindi mabondeli nsima gumbi elamba tie na biro ale ake kotambola na ye soki eza bongo malamu ozala awa na siège po soki mabondeli otindi okobima noki kotambola po moto oyo avandaka na paroisse te bakopesa mokumba te me kozwa mokumba nani yo ovanda na paroisse te wana eti bosakoli ake na losambo kokoma ya sika moto akoma ya sika nana se concentre te asala bantingo 10 heures asaki na libongo botuna mosako na libongo ayokende kokanini ake kotala bamasuwa ndenge bamasuwa ezoya na bato mpo nini abanda kotrese bango so moni waelonga koyebana wana abeti omwa situation moko mibale misato donc wana eske mosala batindaki yango mosala batindoki lofanda na église eteke mosako se concentre tuna ete spirituel ya mboka wana ndeni paroisse wana efandi kongambo ezangi mosako me mosako lakie kuna 10 heures il faut akende na libongo akende koluka soki nini soki mpe nini ezoyebana te or mosakoli ntango okomi na mboka sika esengeli ovanda ozala concentré toyele nde ekangi bino na makambo ebele mosakoli akomi mpenza na mboka sika okomona ta na balabala te esengeli bato nde bayaka ote toki kuna profeta ye bayaka koluka ye me mosakoli eboko akomokende oluka bato na mboka mosakoli alukaka bato te bato nde bayaka koluka mosakoli ntango ye avandi bato bazoloka sango ya bisaka na makambo bazoya banda mokambi aya bosika mona mokoni nazokende kotambolaka onakende otala vilo oyo ndenge biloko ezalaka ndenge nini nakende otala te me omoni moto akomoki oyo ekita na masuwa akende otala masuwa soki masuwa kuna bandimba te otika biloko wana yango kolaki mpona kotelemisa bino kososolisa bino boyeba ntina ya mosala na nzambe oyo bino boponame na yango mpe mikumba situ ndenge nkolo azopesa bino na kati na baparoise boyeba komaîtrise mikumba wana po ete baparoise etombwama ekende liboso sino te paroisse ya mabe na ya malamu ezalaka te yo moko moto okokomisa paroisse mabe yo moko moto okokomisa paroisse malamu na façon na yo kaka eza bisika mosusu neti ndenge uti na chumbe me bino bato mosusu bakimi chumbe aleti mote aza wana malika ete akimi chumbe me bakambi bavandi na chumbe basali mosala na chumbe batali façon chumbe ezali na motindo ya bato eza kosenga kaka maîtrise mpe patience mpe conscience na ntina ete mosakoli oyo ebanda uta chumba yakonda libumu eza basu te mosakoli oyo ayaki na chumbe etala libumu lelo libumu eza su te omona ozokima oplasa pasi
place à place eza te place mpe ya bisengo eza te yo moko kaka bongisa mosala po ete nkolo asepela bino moko na moko okima loba wana batela motala misala nkolo akobatela mpe akosunga bino elaka ya moko na moko ozela ngo kaka yesu masiya mpo moto moko te nde moto akotombola mpe akonetola awa kaka yesu masiya oyo boyoki soki bokotiango na kati na bino lelo bakambi bakoleka bamosusu bakoya so bakokuta bino kaka na motindo bakobengana bamosusu awa mpo mokambi moko te akoya akondima bosiko te babuzo bamosusu oyo bino mosusu boza nango awa boye elobi nango coordinateur bato mosusu bazalaka bacentre dimanche omona jeudi mokolo akota paroisse baraison ongai lelo liso lino ezosala pasi vendredi lino ezosala pasi samedi bato bakomi boboto mokolo wana samedi ata moto azobela akomi boboto wadiki elobi dimanche 40% ezali te koza mosala mifuti te yebe ekambela sengi jeudi esengeli otika ndako neti coordinateur aza na molimo ebisaka bino mbalambala aza na mwasi aseplace te akoki kovanda na ndako akoki kolala na ndako banda lendi ti peut-être samedi loko eza mokolo ya elambo aye alali mpe asali yangani mais mpona koevite kotosa bonganga mpe ekambeli ya molimo azotika ndako jeudi akali yango fongola meza na mwasi ti azali moko ayekolala te mais bino sikoyo oyo boza na basi na bandako jeudi bozolala na bandako vendredi bozolala na bandako kosika nde samedi nde boye soki babino okomata mesa te nyonso wana mpe eza molimo ya nko tala banda lelo ekoyebisa bino soki olali jeudi te na paroisse nakobanda kotinda banketere na baparoisse soki bokoti jeudi na paroisse te eza mote eza mosakoli dimanche wana bokokamba lianga wana te ata se tokotikala vini nga mona kelolendisa na eglise wana soki mpe esika mosusu osakola zala tata motei na bino mibale oyo akolala ye wana moto akokamba lianga po bozonga na lire na rythme moko na moko yoki maloba na nkolo batela mota mosala mboto na kongo santo ya nzambe muzango nyonso azalaka za seko santo ya nzambe muzango nyonso azalaka za seko santo yawe nzambe muzango nyonso azalaka za seko haleluya nzambe tata moyenge bene mosala moto okumisa masanzolama moyenge bene tozongisi matoni moyenge na lokumu ezo masa ndenge olata yesu mwana na nzambe nyonso bimekolo ezo masa bamono baoki batosa na misala le reste kolo ezo masa na maboko na yo kimia monokolo esunge batela biso lelo bitu mwaseko amen libota amen bango na nzambe moko na moko ayoki toli message ya molimo na kati na liso na ye andeko ata na mosuni ne bana bazotanga kelasi bango nyonso bakosala na leta te amen mosusu bakoseretrouve bakomi bacommerçant bamosusu mpe bakokende mabala oyo ya basi mais kotanga oyo moto atangaka notion moto azwaka soki ata ake libala to mpe ake kosala na kompani moko to na leta omona ake moto azalaki forme to azalaki forme te eza boye te bakambi mingi bazobetela baninga mabakumu elobi nzambe abima alalaka te leo bosutu bakoma mokambi yo bokamba nde esika koyeba lobi na kokamba na modeli nini na bisaleli nini na esaleli nini aleke bazo ya nsima bango bakonaplase tongo baye basungi yo te me oya 11 12 13 osutuka asingiso na bango andokwami banda tomwawa kampo ya suka te mosusu bakopesa sheto bona 24 na kobondela te me toka muta 24 abombeli mo eloko eza wana tanto ende nzambe akosala matatu likwasu vanisa ekameli biko que samedi et jeudi, pardon, l'air est à beaucoup dans l'église. Et donc, nous sommes au Mabino à Moana. Nous sommes à Ecola dans l'église, mais Ecola dans l'air. Yo, nous savons que nous avons beaucoup de mal de l'écoma pour d'abord nous déjà fatigués. Nous sommes les amateurs. Voilà, ebandakaka na paroisse nde toza na loja so ozakuta baraison moto akokima lelo ebinga ya wana vile ya wana bakotinda obongai kuna te bakambi bayininga mpe bazotala ndenge bakodefendre yango
c'est ce que c'est ça, les besoins de la page. Amen. Yo zangu kucheke babasi. Kucheke shanti bandama watu nyoso ndako ya misiko kwa kulia ke. So kwa coordinateur so bakupate nyoso na makomi ya amen. Donc voyez que si on va dire en gros d'aba non même. Ça c'est comment Moko tayari. Amukonzi. Amen. Okinulia Biblia. Okinumela Biblia mais Yesu zaina mbola sukoke marutu no mukandi natela yo kuni ina ngazoza mukandi lo bakana mike wana yaboneza zosonyo fosi wona robani nasamba makasi yera ngazoza nani wana nzoza kiforme o pesa na forme sana zambe kuna mandafu mingi te. Okay amwa. So ni mandafu mingi na mpepo yetu. Ile neti sune kabilo tuzao. Mama zangu kula ni msa. Usona yuko zoba baba. Abegi soba zoba. Sasa makambo tina te baba mama te. Mona motina komona opetina te. Okay amwa. Kola bata na bina singa bino. Okay na suka mula tala. Nembo za akili kwa tana seja wa na maparwasi. Uzoka mobile mutaotea kusako na koza mutake do inga ingarate ale kana mesa musamba koza na musamba même kugonde la quelques personnes mais le kolo za so va net na moyo upeni si mutu na ona kutola mkai kugonde la mutu bakamiki bakumbela bitu suite ke na butu kubondela ki tongo la muki moyo susu yo wana na saki situo bakaza musa sabo to mutei na yo zane mayele do nenga zota mutsaki wana makamu nyo sukaka kuna musoja tabola ga ene musante za kuna nini bible zali tu dimi na ufrani bazochaka kawana baba pesa mama kola papo la yo mama kaka mingi zokota na saki yo pea yo ezotonda kya amusuna wenze kuna baeba deja msika ukota no lo bana za yako taba malo koso na ba mama na nyoyo ndo bikota ba mameo swalo ngina ba mameo molo ngina ba kabilamba ndo ise ayeba deja lendi na okende mulongoni ba ngina kozala kote ni na pre amolexa inseme na kozongela susu kote wana umeli mwa muke okay amona ngala ba Kristo kutana kama bakuta kabino mingi na ndako na za so kuta wana bandako na babiro na banzela po baya na église kozala pasi mingi kola batela bino abise bele tozala construction ya wana communiquer seye tozala matonda suka mbula opération ya fin trimestre boyebi ndenge lekaka soki bokozala koteya nyonso wana ezalaka na kati ya formation so zadi moto aza momona nzambe na kati na nouvelle alliance akolinga formation akolinga afandaka na ndako na nzambe akolinga bitambola te bandeko na kati na kotambola okeno mona mona okeno lula oh amen zomona moto azokota na magasin aza na eloko na maboko te mais ote mokami nazotalaka bapri oki kotala bapri ya bapantalon na bachemise yo oza ata na 10 francs te suka olingo bekola moto asombela pantalon oh amen mate ekokoma kaka kosungaka te olatisaka bato te mpo na nini oti komona bilamba ya shere so bolinga ndako na nzambe bango na nzambe moto akobongisa ndako na nzambe liboso eza kaka yo mongo na nzambe tomonaka bakami mosusu meme banditi bazolongola ntango matiti na eglise te me ye azolongola mpo eza mosala na yabe nga vi na nga nde yango oyo place omwa mire ezokweya kobongisa mpo abictenye vi na nga yango oyo bino bomonaka bashofere amituka te eske moto nyonso atambusaka motuka sika ya kala ezali ya sika mpe omona motuka no epusa moke ekufi mais suka oza na confiance ya motuka wana un jour nakozwa mpe ya sika ndenge mosala na nzambe ezali linga ya monana ntango obimaka wana okei
bandeko mokolo mususu mungu na Nzambe azalaki retour au siège. Amen bandeko. Amen. Kaka ndenge bokanisaka ndenge musu Nzambe asungaka chef titulaire to coordinateur spécial chargé koleka balandi lokuta. Ndeko na bino amona miracle. Retour au siège. Na suis 500 francs na tikeli madame. Na bi mama oyo sui maya lobo sui mukabi 500 francs to kosala on ya bien boli ya sui maya bokobela lobo bosumbili pa moko na bana botie kaka ngai na kei transport ezate makolo seigneur na koma noki bakwako benga na ngai na koma noki na kepe ko koma noki bakondere si na koti nazovanda na katikati ya baminga na formation na beti mupanga na bi seigneur yo muto sali mukano nona zala awo nazo senga osunganga musana nga bande tusuka esila na kimia ame bandeko bonde wana jeto sokeye na bonde jeto ye na sutuka ndeko moka koti azola ta fulani banda natala bonde mwana mamalisi mwana samba ya nalingoma mususu azape ndeko na bino ya awo nazo luka